Hallelujah, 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 Zanzambe, Azanzambe, Bitumba nanga kono, Yolongi sakanga, Ibosom, Munyaso, Oye sanga yopesanga force, Atele mana vina yo, Atele mana mite mweza blessure, Atele mana mite mweza lela, Atele mana mite mweza la posa na Nzambe, hallelujah, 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 Otele ma Yesu. Retirez-moi Jésus, retirez-moi Jésus, retirez-moi Jésus, retirez-moi Jésus. Na bengo na komboni, na bengo na komboni ni zamboyo, na bengo na komboni ni papa yonde makasi nanga, yonde c'est l'espoir nanga, yonde assurance nanga, yonde force nanga yi, yonde nyonso nanga yi. Hallelujah, Hosanna Sunday, hallelujah, hallelujah. Hosanna Sunday na pokwa na leo. Hosanna Sunday na pokwa na leo. Hallelujah. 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 Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa. Kolonga na pamboli ona kumisio zali Nzambe. Papa nanya zalo kola yo mokeli na nyonso. Nanya salaka oyo salaka Nzambe na samo kilonga na moni ete. Kolo yo trouvenga grâce na pokwa na lelo na pusa na liboso na peuple na yo. Papa na pusa ni kwete yondo lingi Nzambe. Na bonga moko nkolo na koki na ngaite. Me na bon Nzambe na yo ndimi na tele malisusu na mercredi lelo Nzambe kumama na yo. Na nyonso yo sala kozali Nzambe. Papa na tiki moma oyo na maboko na yo. Niloba na yo Nzambe ke bimane siko
Yesu esika na mitema na biso. Ekota partout na mitema na biso Nzambe. Ebota fruit malamu kati na mako Seigneur de gloire. Tika le boko nangu yesembola malikolo na biso. O nyonso ezali ya yote ya dérangement, ya vol ya parole ya distraction papa. Na telemeli yango na kombo na Yesu Masia. O nyonso diabalinga préparer na putu na lelo na poko na lelo Nzambe. Ezala repousser musika na biso na kombo na Yesu. Tika yondo régner ne sikoyo. Tika yondo dominer ne sikoyo. Tika yondo zwa de devant. Tika yondo lobakati na bubebu na ngai. Yondo sale la biso na poko na lelo. Yondo pambo la biso na nzela monoko na ngai. Na tiki nyonso na maboko na yo. Na kombo na Yesu Masia. Ndetolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tozo betela Nzambe maboko makasi ya Nzambe. Betela maboko bipa Yesu amiyo. Betela Nzambe maboko. Betela maboko na kombo na Yesu Masia. Ndetolobi amen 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 amen. Ya solo tangu tozo pusa na liboso na Nzambe. Esengeli tozala kana esengo. Esengeli to tombola ka Nzambo yo. Lolenge ya lingela kabiso to tombola ye. Tozana Nzambe mususu to tokoki ko tombola soke za bobele Nzambe na biso te. Amen. Ya solo tozo zo ba Bible na biso. Loka liboso na ngalo ba teme na ngaya pokwa na lelo ezali la contraception. Sous thème ezali écrase le péché. Thème oyo yo na bandeli na pokwa na lelo oyo la concentration ezali thème mosali na Nzambe oyo aza kote ya biso mwa oyo mopimba Nzamba sosolisaki ye pona thème oyo. Alors nazo pambola Nzambe na oyo asali na pokwa na lelo na kotuvenga grâce ya kopusa na lisusu liboso na yo. Nzambe wana pambola manaye apambola ndeko nyonso akoti mayanga ni oyo pe apambola papa nanga papa Samba apambola mama Georgine Samba na grâce oyo na zwi liboso na Nzambe na miso na bango kotikela ngai lisusu pokwa na lelo na telema liboso na peuple na Nzambe pote siko to telema rango pamba te ezesika moko eza sacré mais bandimi bapesi confiance na ngana telema lisusu liboso na bino en tout cas nazo pambola vraiment Nzambe oyo na o nyonso aza kosala na bonzambe na ye. Amen. Tozozwa ba Bible na biso. Tozokende kotanga na Romains 6 verset na biso eza 12 à 13. Usana Nzambe soki akoki kotangela biso te s'il te plaît. Eza Romains chapitre 6 verset 12 à 13. Nous sommes à combien Nzambe na mokanda Romains chapitre 6 le verset 12 à 13. Nous lisons la parole de Dieu. Amen. Que le péché ne règne donc point dans votre corps mortel, et n'obéissez pas à ses convoitises. Ne livrez pas vos membres au péché comme des instruments d'iniquité, mais donnez-vous vous-même à Dieu comme étant vivants des morts que vous étiez, et offrez à Dieu vos membres comme des instruments de justice. Amen. Makomi na Nzambe touti kotanga lolenge lobina bisoto tika te péché régner na corps oyo ezali mortel. E corps Nzamba lobeli eza nzoto ya ngana yo. E nzoto yango euta mabele pe kezonga na mabele. Ngana yo nzoto eza nango poussière apamba. E poussière wana eza na famille ya mabele. Men Nzamba lobina bisoto tika te péché régner kati na nzoto yo. Eloko moko susu salike matoi nanga vraiment ekwe na kati nesika ngo lobi to mitika te ke to beir na o ezali convoitise te to mitika te na péché
péché et membre na biso to tika ngo na lisumu te et membre ngo ezali o ezali ba parti nzoto ngana yo maboko na yo makolo na yo et munoko na yo yango ezali membre ya Nzambe et Nzambe azana posa ya membre wana et Nzambe azana posa ya temple wana mais alobi est-ce que tozala ba instrument o ezali ya mabete samedi instrument o ezali ya mabete o nyonso toza komona na sa mokili oyo na mokili oyo toza mokili ya Nzambe za malamu mais makambo tozokutana nango na mokili oyo ezali vraiment malamu te atake yo bengami mwana na Nzambe mususu koki kosimba te mususu koki koloba te poza mwana na Nzambe foko yeba nini koki koloba nini oyo maboko ne koki kosimba bipai nini esengeli okota bipai nini pete oyo sengeli okota te. Alors ba membre na biso eza ba membre oyo Nzambe alobi keza membre ya Christ et corps oyo Nzambe azolobela corps mortel mais za corps ngana yo tolobaka tango nyonso keza temple ya Nzambe mais na makomi na Nzambe lobi na biso corps na yo lokola eza temple ya Nzambe esengeleza na temple moko ezala malamu ki ezala temple ya diable po na teme na ngana lobaki ki écrase le péché tango yo zo écraser péché ça veut dire temple na yo ezala temple moko malamu mais lelo o to bengami bana na Nzambe to bengami ba chrétien est-ce que tozo kima lisumu kati na biso est-ce que nzoto tozo salela onde to lobaka vraiment que ça temple na Nzambe po nzoto so que ça temple na Nzambe esengeli sala makambo o Nzambe na biso za kolukela biso ya lobi na makomi na ye alobi si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes les choses devenues nouvelles. Est-ce que Katina biso, nouvelle les anabomo inabiso, nouvelle les akatina mitema nabiso, pour lelo oko yamba Yesu, lelo o bengami mwana na Nzambe. Est-ce que strima o ezakatina nzoto na yo, o Nzamba zolo bena na pokwa na lelo. Eza vraiment strima oyo, Nzamba zana ngogo senga pona kosale la Nzambe, eza vraiment streamer oyo eza agréable na miso na Nzambe po lelo ba streamer nzoto na biso ekoma nango ba streamer ya diable mitema na biso ekoma nango na ba semence ya Satan mais Nzambe aza na posa na pokwa na lelo aloba na mutu moko o streamer na ye koma ya Satan o streamer na ye koma ya mutamape Nzambe aza na posa a récupérer streamer na pokwa na lelo ezala streamer moko malamu et membre nzoto na yo ezala membre ya Seigneur po membre nzoto na biso tokoma kotika ngo bongo na bo moto boye mutu abenga mi chrétien modèle azolatela nzoto aneza membre ya Christ motema na yo yango Nzamba azobenga keza temple na ye esengeli temple yo ezala temple moko dina liboso na Nzambe mais lelo ba temple na biso tolobaka toza ba temple na Nzambe mais yango te toza kosalela na pokwa na lelo yango te toza kosalela na mokili oyo yango te toza kosala o Nzambe azwa lokumu Nzamba azozwa lokumu te façon na biso tozozwi la temple oyo façon na biso tozozalela nango ye moko alobi le péché soko zo continue kozala na péché eza kufa mais mutu oyo azodemere na malamu eza vie po Nzambe toyamba aza vérité Nzambe tokangamaka na ye aza bosolo mais est-ce que makambo Nzambe alingelaka biso yango tosalelaka eza yango te tosalelaka mais tobengami bana na Nzambe toyamba Yesu lokola mokonzi po mobikisi et gloire à Nzambe eza kokokisa matin na ba vie na biso à cause ya péché oyo eza kati na biso à cause ya makambo mabe oyo eza kati na biso mais Nzambe na pokwa na lelo alingi mutu moko azala impacté na ye alingi mutu moko azala intimité na ye alingi mutu moko akende musika na ye mais okende musika lolenge nini lolenge oyo zobanga Nzambe lolenge oyo za na Nzambe okokola bangana za na kanta Nzambe mais kati na yo za na boko bangi kena kendeli felote mais soki lelo Nzamba pamboli yo okotika no Nzambe wana mais olobi ke za na kanta Nzambe olobi ko linga Nzambe mais mutu alinga Nzambe na kati ya motema na ye azala nango te Nzamba pambola yete ako continue ko tambola na crainte ya Nzambe ako continue ko tambola na obéissance ya Nzambe ako continue ko za impact na Nzambe est-ce que ngana bino to za impact na pokwa na lelo Nzamba za na poso to za impact Nzamba za na poso to za na intimité na ye Nzamba za na poso to za na alliance makasi na ye mais tozo ko kusala alliance na Nzambe te a cause ya makambo ya mabe oyo eza kati na biso a cause ya péché oyo eza ko régner kati na biso a cause na lolenge toza ko monela makambo mais Nzamba na kela bino na image nanga na kela bino na elilingi nanga na lingi kese ke bozala lolenge nga nazali est-ce que toza lolenge o Nzambe na biso azali toza
lolenge wana te tokoloba toza lolenge ndenge nzambe alingeli biso tozala mais nyonso toza kosala eza kokanite te mingi tolingi bisika baza koteya baprospérité bisika baza koteya makambo ya malamu bisika baza koteya na sansi ke topambolama ozala visite ozala boye mais bisika baza koteya sanctification ngana yo tolingi te tolinga bisika oyo baza koteya makambo oyo eza kopesa nango nzambe lokumu te mais bipai oyo baza koteya crainte ya nzambe okomona bato ebele te mokie a cause mpo bateyi mpona péché biso tolingaka bateya biso péché te mais nzambe aza kolobela na ne oyo ya 2020 esengeli bateya péché esengeli tozala na droit na nzambe esengeli tozala na tout droit na nzambe tozala na sincérité liboso na nzambe tozosalela nzambe peut-être tozosalela likolo sala o nzamba azolinga tosala mais tosala ngo likolo nzamba aza na posa tosala ngo na kati ya mitema na biso nzamba aza na posa mona biso detan nzamba aza na posa tozala impact na ye nzamba aza na posa tozala na alliance na ye nzamba aza na posa tosala oyo ezali volonté na ye tala lelo ndeko na ngai na mokili oyo lolenge tozaleli mokili oyo ezotambola na lolenge nango mais nzamba akela mokili na ye malamu nzamba andima kokufela nga na yo nzamba andima mema mikumba nga na yo andima komema péché erenya kati na nga na yo mais lelo tokoma kozongela péché wana mutu atondana kati na ye na haine mutu atondana na kati na ye na jalousie mutu atondana na kati na ye na sorcellerie atondana na songisongi atondana na komela badrogue atondana na impudicité na idolâtrie na makambo nyonso mabe mutu atondani nango mais abengami mwana na nzambe abengami chrétien abengami servant de Dieu abengami mosali na nzambe abengami soki nani mais oyo abengami wana na nzambe oyo alandaka ezopesa te ezokende lolenge moko te a cause ya lisumu oyo aza nango alingi te basimba péché alingi te batushe kuna ye alingi bateya kaka opambolama alingi bateya kaka ke okobala alingi bateya ke okobota alingi bateya oyo ye ezosepelisa motema na ye mais po zwa biloko wana esengeli otambola na droit chemin na motema mabe oyo toza nango nzambe akopambola biso te nzambe aza posa pambola mutu moko na pokwa na lelo oyo aza motema droit liboso na ye oyo aza na crainte na ye oyo aza na obéissance na ye yo ndeko oza na obéissance na nzambe te oza na crainte ya nzambe te oza kobengama mwana na nzambe oza koya ta mosusu oza protocole ta mosusu oza soki paster soki diable afo kote église kote nini yo utaki afo ya koteya eloko nini yo salaki mais nzambe na mawa na ye na bonté na ye atiki otelema oteya osala oyo oza kosala mais yo moko na motema na conscience na yo oyebi bisika nini yo kendaki oyebi eloko nini yo salaki nzambe aza na posa bato tobongwa na ya solo nzambe aza na posa na 2020 oyo amona impact kati na bino nzambe na 2020 oyo aza na posa mona alliance moko boye toza na intimité moko boye na nzambe po mutu aza impacté na nzambe akenda musika na nzambe pe aza na intimité moko ya ye moko na nzambe nzambe ko révéler oyo eza caché okokoya na église mutatelema azoteya lokola yo oza na intimité na nzambe nzambe deja ko révéler yo ke mosali na nga koteya boye mosali na nga koloba boye mpona nini poza intimité na nzambe mais mutu aza na intimité na nzambe te mutu aza na impact te aza botabataba aza bongulungulu po ayebi te vie chrétienne na ye eza ya nini vie chrétienne na ye eza ya wapi yesu nini nga na yamba toyeba yesu toyamba ndeko toyeba nzambe oyo toyamba mpo nga nakoki kolanda mutu oyo nga nayebi na nga te nakoki kokangama na mutu oyo nga nayebi te nakoki kosala impact te na mutu oyo mais tala toza kosala baimpact na bato ya mokili mais na nzambe toli kosala impact te nzambe aza na posa tozala baimpact na ye nzambe aza na posa tosala oyo ezali volonté na ye nzambe aza na posa totambola na crainte totambola na kobanga nzambe totambola lolenge ya lingi totambolela tozala na image moko o ndenge Pierre balobaka na ye oza na image ya mutu tokangi mais ngana yo ba chrétien quelle image toza kopesa na mokili oyo tala bandeko na nga bayamba Yesu te tala bazoko kopusa na te liboso na nzambe a cause ya makambo na biso mabe a cause ya mutema na biso yinda a cause na lolenge toza ko vivre na mokili oyo e bato bazolingo yamba Yesu ngana yo to yamba te pona ba comportement na biso tozaki na 2019
makambo mabe tozalaki nango to memiango tina 2020 et comportement tozalaki nango to memiango na 2020 toza ko sepela 2020 toza ko kumisa 2020 o nzamba lobi neza eloko te 2020 mutu nyonso akota na ye mais akoyungola ba o baza be impact na nzambe nzamba révéler bango nzamba zoloba na bango na kokamusa na 2020 oyo na kopambola na 2020 oyo mais na koyungola mais na kolongola ba déchet na kolongola o nyonso mabe ndeko bongwana nzamba za na poso bongwana tolobaka Yesu akoya te mais Yesu akoya ngana yepso na pokwa na lelo Yesu akoya metanga akoya akokute na lolenge nini ata Yesu ayete kufe koki koya soki kufe ye okokende wapi nzamba za na besoin a perdre bisote ata na besoin tokende li felote mais nzamba za na posa ngana yo tozala na likolo bisika ya zali to tombola ye to glorifier nzambo yo mais na makambo na biso mabe to glorifier nzambe te et parole ya nzambe za kote yama monde entier to lingo tiango na misala te mais o biso to lingi to tia o ezali semence ya diable o ezali parole ya diable et parole ya diable ezali en wana yo kangi na motema na yo jalousie wana eza kati na yo kimoyibi wana eza kati na yo impudicité wana ekanga yo lokola impact mais nzamba za na posa impact wana ezala ya ye mais biso to pesa wana ekobo biso to pesa wana haine to pesa wana bomela masanga to pesa wana ba drogue nzambe aza na lokumu na biso te papa lingi na pokwa na lelo ngana yo to changer alingi na pokwa na lelo to tambola selo yende ngalingi tala batime azaki na posa nzamba sala ye bolamu mais Monique kati na ye eloko ya zalaki nango manto o babengaka manto ezaki nde péché amonike manto eza kati na ngai soki na lobina kende pa muto yo na kozwa ausala nga bolamu te na kokopusa na pa muto te esengeli ngafa na pusa na pa moto wana esengeli manto wana elongwa kati na nga esengeli makambo mabe yinda kati na ngelongwa po nzambe wana sala nga bolamu nzamba za na posa sala biso bolamu nzamba za na posa pambola biso na kopambola biso lolenge nini tala ba comportement na biso tala lolenge tozaleli tala lolenge toza kofiche liboso na nzambe eza kopesa nzambe lokumu te eza ko triste saint esprit mutu a péché na ye mutu tosala ekobo na ye aza na l'aise azali na kimia mais mutu réellement oazaki impact na nzambe oazaki vraiment na saint esprit kati na ye tango azo péché conscience n'est que na tranquillité akoyoka kati na ye mais yo péché mais yo sali mabe osozela nini po fuka mosenga nzambe pardon mais pardon to koka kosenga ngote et pardon to koka koloba ngote mutazono ba pardon lo bango likolo pona nini po za impact te na nzambe na pokwa na lelo nzamba za na posa to za impacter na pokwa na lelo nzamba za na posa to za na intimité moko boye na nzambe eza 2020 ya pamba te esengeli 2020 ngana za na intimité moko na nzambe tangu yo za na intimité makasi na nzambe enzamba koloba na yo enzamba kotalisa yo enzamba ko révéler yo enzamba ko sala o yalinga sala na vina yo amen Amen. asolo nzamba za na posa to bongwana o to memaki na 2019 to yena mona 2020 ezo pesa nzambe le kumute ezo pesa ye gloire te ya lobi gloire nangeza kwa mpêché o ezali bino pona cause ya péché na bino enzamba lobi susu na makomi na ye alors que salaire de péché c'est la mort ça veut dire loko nyonso yozo sala ezana salaire nango soko so sala malamu bolamu wana ezana futi nango soko continue no mabe wana ezape na futi nango alors to kangama na bolamu ke to sala o ezali mabe to sala o ezali ya négativité so pesa nzambe na biso lokumu te mutazo kangama na eloko moko mabe mais azo benga ngo ezali Isaac mais nzoka eza Isaac te eza Ismaël yo Ismaël nini yo bombi na ndako na yo Ismaël nini yo simbi na maboko na yo Ismaël nini yo tiena kacha saki na yo Ismaël ezaka Ismaël ya mwana Abraham te Ismaël boza lokina ko yibela mbaba to tiena saki Ismaël pe ko zala mwaso yo tiena ndako Ismaël boza la pe loko yo oyo zo simba ezo pesa nango nzambe lokumu te Yesu soka ye yo na Ismaël na yo bokeli felo po Ismaël wana membo na lifelo te lukoza na Isaac lukoza na eloko kitoko weke pesa nzambe lokumu weke pesa nzambe gloire weke sepelisa nzambe na biso et 2020 eza ya ba jeté et 2020 yo eza ya ba black te tangu nzamba zoloba na biso ke bokola ane o esengeli bokola
esengeli ngana yo tokola, esengeli ngana yo totambola na droit, esengeli ngana yo tosenzela banzela na biso. Tamba le bike bokola ça veut dire tokoli, ozasu na biberon te, ozasu komela potopoto te, okomi na niveau olia semu, okomi na niveau olia loso, esengeli oyeba mabe na malamu, oza mosani na Nzambe, oza mwana na Nzambe, mingi na komoko yoko mona na zananga mundimi, ezo kipe mundimi te, ezo kipe pe mosani na Nzambe te, okoza za mundimi, ofandi na onga na simba misala te okoki ko simba nyonso to epesa meliote na Bible lobi nyonso eza permis mais nyonso eza ngo utile siko yo mwana na Nzambe o simba ka partout o loba ka partout Nzambe azana lokumu ya bato lolenge wana te po benga mi mwana na Nzambe mais yo simba ka partout kota ka partout o yeba te o eza mabe o eza malamu o ekepesa Nzambe lokumu be ekepesa Nzambe lokumu te mais Nzambe azana posa bato ba kozala impact na ye yo za n'impact te oya ke église oza ko prier oza ko parler en langue oza ko sala nyonso okoki ko sala mais Nzambe aza ko mimonisa mapana leta cause ya motema yinda kati na yo Nzambe aza na posa motema yinda te Nzambe lobi na makomi na ye muto ya ko détruire temple nanga enga Nzambe na ko détruire ye et temple ngo yango totangi na pokwa na lelo alobi botika te péché régner kati na biso mais péché za ko régner kati na biso et péché za ko dominer biso péché za ko frapper biso talam ndeko na ngai na pokwa na lelo Nzambe za triste alingi te péché ebetanga na yo alingi te péché écraser ngana yo mais ngana yo ndeto écraser péché ngana yo ndeto dominer péché ngana yo ndeto communier péché tala na makomi na Nzambe Nzambe alobaki na Kayen o Kayen tala péché za na porte ya ndako na yo Kaya kokaki kokukima péché wana te akokaki kokanga ta porte ya ndako na yete péché kotaki esalaki o ekoki kosala ndeko na ngana pokwa na lelo na ne o 2020 kozela te baloba no kopambolama kozela te baloba no Nzambe alobi boy kozela pete batindika yo ane o eza ane ya kotindika te ane o yo moko miyebelaki naza na Nzambe na yamba eza na Nzambe nga na ndimela naza na Nzambe na salelaka esengeli tango ekoki na kende kokumisa ye esengeli tango ekoki na pusa na liboso na Nzambe tango ekoki na bondela Nzambe yo batindika yo te ndeko Nzambe aza na posa batindika batu te Nzambe aza na posa te ba forcer yo oyo simbi olingi kotika te oyo embrasser olingi kotika te ndeko bongwana ya solo Nzambe aza na posa na yo azana posa sana makambo o ya lingi azana posa sale lelo suke loko nini ya lingi mais azana posa yo na yebo zana na intimité tangu mutu azana na intimité na Nzambe makambo epele loba maka tangu yo moko posa na intimité yo moko na kata chambre oko raisonner le lenge mususu mais so ozana batu oko raisonner pe le lenge mususu alors Nzambe azana posa na pokwa na lelo yo ndeko oza na intimité na ye okangama na ye e ba fruit o eza kati na yo ya bosata obwaka yango Nzambe aza na posa asalela mutu moko Nzambe aza na posa mutu moko abongwana na pokwa na lelo Nzambe aza na posa mutu moko azonga na chemin na ye toza na chemin Nzambe te toza na chemin na ye te tala ba comportement na biso tala lolenge na biso tozozwila Nzambe Nzambe aza moninga na biso te Nzambe aza noko na biso te Nzambe aza papa na biso te Nzambe ya pesa vie na ye pona ngana yo to bikisama pona ngana yo to longwa na péché et péché ngo yango toza ko embrasser et péché ngo yango toza ko salela et péché ngo yango to lingi Nzambe aza na posa tozala lolenge ya lobaki na biso tozala Nzambe na pokwa na lelo aza na posa na yo Nzambe na pokwa na lelo lingo tika lisumu wana lisumu ngweza nini oyo lingi ko tika te mutu mususu omona vie azo mene olingo te ya lobi te eza ngo péché te eza péché pozo vivre na ekobo pozo vivre le lenge ozo vivre wana eza péché liboso na Nzambe mais mutu abanga Nzambe ako vivre jamais na ekobo ako vivre jamais na komela masanga ako vivre jamais nakomela ba drogue pour lelo to comme un peu de vin tant yo meli un peu de vin wana Saint-Esprit kati na yo akozala ta kopima po eza masanga tant yo meli mo masanga mukie Saint-Esprit kati na yo akozala te o meli mo un peu whisky Saint-Esprit akozala te po eza masanga eza biloko na yete akozala na yo te mais tant yo ebiko yambia Yesu lokwa mo konti pe mo bikisi esengeli kati na yo
otambola lolenge nzamba lingeli esengeli kati na yo ozana kobanga nzambe esengeli kati na yo otika makambo nyonso mabe tolingika nzamba pambola nzamba zawana pona kopambola biso nzamba zawana pona ko visiter biso nzamba zawana pona ko sala nyonso abandona kateba oya ye oya lobaka yango kokisa maka mezo kokisa mate na vie na biso a cause ya ba comportement a cause ya biloko mabe oye tondani kati na ngana yo ndeko tolingi ko écraser péché te tolingi ko kima lisumu te toza ko embrasser lisumu toza ko fanda na lisumu toza ko lala na lisumu enzambe zo pesele okumu te e mondo elo ba musana nzambe na linga kango mingi pe na répéta kango tangu nyonso tolingi réalité toyamba Yesu a réalité te toyamba Yesu aza vivant toyamba Yesu aza la vérité mais tolingi réalité na mokili yo tozo sala makambo na réalité tozo vivre na réalité soki Yesu aye yaza réalité te yaza vérité tangu yo lingo tambola na réalité na yo tangu yo lingo tambola na lisumu na yo tangu yo za ko embrasser lisumu na yo oza ko pesa ngo forme enzambe akokutana na yo yango tozo mona 2020 oyo makambo eza ko bimebele makambo eza ko bota mebele po nzambe nde alinge sala mabongo toza ko banga yo muto za ko banga ko tambola soki lolenge nini zo tambola na zo banga na kende lifelo te mais linga nde Yesu kati na yo soko lingi Yesu muto yo lingi okosale mabete mais tala nzambo ya pesi opema na bamoy linga ina kata motema na yo soko zo linga ina ko banga nzambe na zo banga na kende lifelo mukolo yo ko péché mukolo yo ko yiba okokoma ko yiba ka ko nzamba ngwa beta kana yete enzamba ngwa boma kate isume ke koba kati na yo tango ke koba ndeko muko nzamba ko oya ko frapper yo ezala déjà trop tard mais muto azo banga nzambe na kati ya fa motema na ye kaza na crainte na nzambe azana na kobanga nzambe azana intimité na nzambe azana impact na nzambe akobanga lifelote po ayebike nazana nzambe na kokende bisika tata na biso abongisela biso mengala yo na yebite soko raisonna kalolenge nini tango zo benga mwana na nzambe ozano sorcier okoya pe na église okosuka bongo te oza kopesa kindokino partout na bana batu oza ko communiquer ka bana na batu makamba mabe koto musana nzamba za koteya yo za kokotisa semence na diable sika batu bafandi alors to bongwana nzamba zana kanda nzamba zana esengwangana yote faso tozo zalela faso tozo zwa makambo na nzambe na légère faso tozo memela makambo na nzambe ezo pesa nzambe lokumu te mutu so abenga na za servant de Dieu mudele zo memela servant de Dieu ezo pesa na nzambe lokumu te okoko pesa bata mokili lokumu mais nzambo ya benga kiyo ozo pesa lokumu te ona za protocole ona za diable ona za soki nani mais lo lengo zo memela yango ezo pesa nzambe lokumu te na motema na wana mabe ezo pesa nzambe gloire te nzamba tala kalibanda te latisa libanda mbeli libanda pakola mafuta malamu makiyango vraiment bien nzambe tali ete mazotala kati ya motema na yo tangu yo zotala libanda e libande ke peso eloko te libande ke futa nango yo eloko te mais motema na yo nzambe azana besoin motema nzambe azana posa motema na yo azana posa cœur wana azana poso pesa motema wana epa na ye azana poso za l'impact na motema wana na ye bosolola bozana intimité na nzambe oyo eloko nzamba zana ngo besoin yangwana oyo zo benge zata musu Ismaël ezana ngo Ismaël te ezana ngo Isaac te tala bola mwanzambe na vina yo tala bisika nzamba zwila yo bisika nzamba zwila kabiso to bosa naka to za komimona kaka lelo bisika mabe o to sala to pesa ngo mukongo mesoko songi na lo sika nzamba lokota yo peut-être le banzamba zwanga musika esengeni na tambola na nzambo lo lenga lingeli mais to bosa na bisika nzamba lokota biso to bosa na bisika to yamba Yesu lo kwa mokonzi pe mobikisi po mutu yamba Yesu lo kwa mokonzi pe mobikisi kati na kozala crainte nzambe kati na ye akozala na kobanga nzambe kati na ye olibate esengeli ngana kende na dimension mosusu esengeli ngana zala na impact na nzambe esengeli ngai nazala lolenge nzamba lingeli ngana zala metala lolenge na biso lelo tozo pesa nzambe lokumu te tozo pesa image ya nzambe te tozo pesa nde image ya diable toza kotombola ka diable ke totombola nzambe tala nzambe soko zo pemeza ye soko zo
kosala ozawa nezaye soko za ko pambola meza nzambe kangama na nzambe boya o nyonso za ko tungisa na motema na yo boya wane lati yo na nzoto boya makama mabe wane kangami na yo nzamba za na posa motema neza la libre motema na yo la peto motema na yo la propre liboso na nzambe tala nzambe akina ko beta batu na ndako papa na ye ndako ani saka temple nzambe abeta ka batu pa kuta ki biloko ebele pa kuta ki batu baza ko teka akuta ki batu baza ko sala n'importe quoi na ndako na ye abengana ki ndako ngo eza motema ngana yo esengeli to bengana o nyonso ezo tonisama na mitema na biso mutu mona zo benga na servant de Dieu alata eni na ndeko na ye aza ko bongisa ndeni na ko sila na ndeko na ye aza ko bongisa ndeni na ko tiela ndeko na nga poisson ndeni na ko poma mais abengami mwana na nzambe mais abengami servant de Dieu abengami mondimi abengami soki nani nzamba za na posa titre wana te obengama mondimi obengama soki servant de Dieu obengama soki diacre soki protocole mais nzamba za na posa motema na yo nzamba za na posa boza na intimité na ne o ya 2020 tangu yo za na intimité na nzambe ya mabeke komela yo te et diable ako siprendre yo te diable azo siprendre biso toza na pouvoir ya ko arrêter diable te toza na pouvoir ya ko arrêter masumo yo te tozo ko arrêter ngo te pour à cause to niko vivre na réalité à cause to niko tambola na réalité mais muto linga tambola na bosolo muto linga tambola na kanta nzambe kati na ya za na vérité kati na ko dégager vérité mais yo ndeko na ngo dégager ka nini tamzo dégager mensonge o dégager ka o ezali haine o dégager o ezali sorcellerie o dégager o ezali ya mabe kati na yo nzamba ko salela yo te mais batima sosolaki alobinga pona pambolama po mutu asala nga bolamu esenye na longole loko nga na za ko dégager ifali na longola manto eza solo ifali na longola lisumu ekangi ngai nzamba salaki e bolamu lukande kongana yo nzamba sala biso bolamu totika makambo mabe totika makambo oyo eza ko sala nzambe lokumu te totika makambo eza ko sepelisa nango nzambo te nyonso eza permité nyonso eza ya ko simba te nyonso eza ya ko toucher te mais biso nyonso toza ko toucher nyonso toza ko salela nyonso toza ko sala ezala ezo pesa nzambe lokumu toza ko sala ezo pesa nzambe sengo nyonso sangisi ezo yebana te oza na kote nini oza lolenge nini ezo yebana te nzamba za na posa na yo nzamba lingo bongwana nzamba lingo changer toza ba streamer moko ke pesa nzambe lokumu toza ba streamer moko eza vivant liboso na nzambe ezala offrande moko agréable liboso na nzambe mais yo offrande na yo eza lolenge ni liboso na nzambe oza streamer modèle nini peut-être oza streamer moko ya satan peut-être oza streamer moko ya sorcellerie peut-être oza streamer moko ya magicien mais nzamba za na posa totika ba membre corps na biso te na o ezali ya mabe toza ba vrai streamer moko ezala vivant liboso na nzambe et ezala agréable liboso na ye et ezala peto liboso na ye et ezala offrande moko agréable liboso na ye mais ngana yo quelle offrande tozali ngana yo quel instrument tozali ba membre nzoto na biso to pesa ngo epa ya Christ bien to pesa ngo na makama mabe bien to pesa ngo na libanda mokilo yo kotika nyonso nzoto na yo esala o elingi membre o ezali maboko na yo eza makolo na yo ekoko tambola na église ekoko kende ko évangéliser maboko ne koko betela nzambe maboko na église mais en église to betela nzambe maboko te munoko na yo ezaka kondoka batu munoko nezaka kotonga batu munoko nezaka kotindika kaka so moni moninga mais nzamba za na posa ba membre corps na yo ekumisela ngo nzambe tango zo kumisela ngo nzambe e motema na yo mobimba ekezala impact na nzambe nzamba za na posa to za impact na 2020 nzamba za na posa to za intimité liboso na nzambe yo niko za intimité na nzambe te misu no kapa musali na nzambe misu no kapa pa prophétesse misu no kapa soki pa nani o moni aza na crainte nzambe okomika kepa na ye nzamba lobi nini nzamba sali nini yo moko nzamba aza na poso za intimité na nzambe potango za intimité na nzambe nzamba ko révéler yo oyo kutanga taille sa prophétesse te ako révéler ata talisi ye oleba na za déjà de l'avant alors na pourquoi na lelo to sala de l'avant na pourquoi na lelo to sala déjà bato yo baza na intimité makasi na nzambe bato baza na impact na nzambe to sala na impact na mibalité to sala na
impact na basité tozana impact te na makambo ya mabe mais tozana impact na nzambe po nzambe asalela biso eza makambo malamu o nzambe a visité biso na 2020 oyo mutu nyonso na posa nzambe a visité ye mutu nyonso na posa nzambe asalela ye mais ofranda modèle nini ozana ngo liboso na nzambe oza streamer modèle nini est-ce oza streamer o ba beti karbo ebukani bi oza streamer o ezopesa vivant ezopesa solo kitoko agréable liboso na nzambe nzambe azana posa to changer totalement tozotanga na verset 14 omsai na nzambe kolema totangela biso s'il te plaît. La parole nous dit ceci dans Romains. Verset 6 à 14. Chapitre 6, verset 14. Nous entendons ma commune en colo. Amen. La parole nous dit ceci. Car le péché n'aura point de pouvoir sur vous, puisque vous êtes non sous la loi, mais sous la grâce. Amen. Totanga na verset 14 ndenge lobeli biso péché za na pouvoir te pona biso. Mais lelo péché yango yo eza kokoba kati na biso. Tozokoka pour écraser péché te. Mais nzambe na makomi na ya lobi péché yo eza na pouvoir te entre ngana yo. Pe toza lisusu na se ya loi te toza na se ya grâce et grâce yango ndeko ngana yo toza nango et grâce yango toza ko bafu yango et grâce yango tokoka ko saisir yango te à cause ya ba comportement na biso nzamba lobeli likambo na péché awa albi péché za na pouvoir te lo ndenge ya pesa biso makasi apesa biso pouvoir ya ko marcher likolo na serpent likolo scorpion pe ninga apesa biso pouvoir ya ko écraser lisumu mais lelo na pokwa na lelo na yebi te ndeko nini o azana pouvoir ko écraser lisumu tozoko ko écraser lisumu te lisumu nde mutu eza ko écraser biso lisumu nde eza ko dominer biso mais nzamba lobe eza na makoki te na place na biso eza ta na pouvoir moko te loko eza na pouvoir te ça veut dire que eza na pene na biso te fo eza na musika na biso mais lisumu ane koma camarade na biso et grâce à bato nzambe oya pesinga na yo surtout tozali na se à loi mais lelo peut-être tozobanga lisumu mais tozana grâce oyo péché okuei tele masenga nzambe pardon mais tokokaka te mutu omona olongola zemi kaka péché wana yango wana répétaka lelo aki alongoli asengi pardon eleki 1 mois alongoli asengi pardon eleki soki 3 mois alongoli kaka yango wana zongelaka et pas nzambe zana le kumute pas nzambe so pesa nzambe gloire te mais nzambe alobi péché za na pouvoir na vie na biso te et péché za na makasi te liboso na biso et sengeli to tambola le selon nzambe ndinga zolobela ndangu na muta koloba na verset 12 à 13 na lobaki to za na impact na nzambe na muto za na impact na nzambe a péché le dominer yete péché ke za la kati na yete poza na intimité na nzambe potango za na intimité na nzambe oza na impact na nzambe et péché ke ya ko impacter yo te et péché ke ya ko lier yo te mais soki lelo péché za ko lier biso po to za ka impact na nzambe te to za na intimité te na nzambe to za na lien te na nzambe to za na lien na makambo mususu to za na lien na ba haine to za na ba lien na makambo mabe wezo renie na mokili oyo yango péché za na pouvoir kati na biso mais nzambe za na posa to écraser péché nzambe za na posa to dominer péché que péché dominer biso yango awute ko loba na kaye que péché za na porte na yo kaye za na pouvoir ya ko écraser péché mais écraser ki péché te embrasser ki péché mais ngana yundeko esengeli to écraser péché esengeli to dominer péché et renier te na ba vie na biso et fanda te na bomoi na biso po to za na se a grâce tika ko bafouer grâce na makambo mabe tika ko négliger grâce yo et grâce eza très attention et grâce yo yango nzamba ko yela tanga ko ya akoloba na bino na pesa ki bino grâce lo lenge nini yo zalaki na grâce yo lo lenge nini yo zulaki grâce yo lo lenge nini yo fandela ki na grâce yo tala lo lenge to so baby sa grâce tala lo lenge
tozo tepa po toza na sa grâce omona mutu azo péché alobeke sala eloko te toza na grâce et grâce wana enzamba koya na nzela grâce wana enzamba kolongola bato na chemin na nzela grâce wana pe azolongola pe azodevoile oyo ezalaki caché na oyo toyebaki te ezobima lotala lolenge nzambe aza na bonzambe na ye aza triste na oyo toza kosala mingi baza libanda bazotepa baza na posa baya koyamba yesu oyo ntango bakotala lolenge kaka yo ozalelaka lolenge kaka omibengelaka chrétien atali ki chrétien ngo ezosimba te na yo ki chrétien ngo ezobalana te na lolenge yo ozaleli akoya te tochange bacomportement na biso tochange lolenge tozaleli péché eza na pouvoir te na vie na biso péché domine biso te tika biso toécrase péché tika biso todomine péché tika biso toboya péché tika tobenga nango musika bavi na biso tobenga nango bipai nyonso eza kowuta o bapense mabe toboya yango o eni kati na biso toboya yango nyonso ya mabe toboya yango kati na biso po ete nzambe aza na posa na biso toza na posa tomona gloire ne na 2020 oyo toza na posa tosimba oyo ya ye mais gloire ya nzambe eza koleka biso e gloire ya nzambe tozokokosimba te a cause ya péché a cause ya makambo ya mabe a cause lolenge tozozalela a cause na nyonso toza koefishe liboso na nzambe mutu azoya koservir nzambe azoya ne lolenge alingi azosala ne lolenge alingi nzambe alobi na ye te azoloba nzambe alobi na nga nzambe avisite ye te o nzambe avisite nga lolenge oyo tozaleli nzambe akovisitaka biso te nzambe azotala biso na mosika me toyebaki maloba na nzambe oyo ebimaka yango etikala esalaka befe na bavi na biso soki tosala befe te a cause ya bapéché oyo etondani kati na biso a cause ya mitema mabe oyo eza kati na biso mutu aza mutema makasi faraon kutu bien mais azomona ngo bien mais yebaka yesu akoya yebaka nzambe akoya napesaki yo grâce ovivaki na grâce lolenge nini yo tambusaki grâce yo lolenge nini yo memelaki grâce oyo esengeli tobafue grâce te mais esengeli totambola selon nzambe ndenge azolingela biso esengeli tozala lolenge nzambe alingeli tozalela nzambe ana posa na biso e biso pe toza na posa nzambe nzambe alinga biso wuta tobotama alinga biso wuta asala biso aza nzambe mipese pa ya nzambe boya oyo nyonso mabe eza kati na yo boya sorcerie kati na yo boya banégativité kati na yo boya oyo nyonso ezopesa nzambe gloire te boya lobi mutu akodétruire temple na nga na kodétruire ye mutu oyo oya kopusana te pa na nga ya kokende lifelo alors tobangaka lifelo oyeba yesu te tobangaka deja lifelo ntango obangaka deja lifelo lika oyamba yesu wana soko oyamba ye te po otambola chemin moko na nzambe soki yo oyamba ye lolenge otambusaka vie chrétienne na yo luko changer otambola lolenge nzambe alingeli biso otambola selon nzambe lolenge alingeli yo otambola osala selon nzambe lolenge alingi osala mais tosalaka selon biso tofivaka selon biso totalisaka makambo nyonso selon biso selon nzambe te mais toyamba nzambe ya vérité toyamba nzambe oyo asalaka toyamba nzambe oyo avisitaka ndeko lisumu eza nango important te ndeko motema mabe oyo elata yo na motema eza nango important te esengeli obongwana esengeli otika makambo mabe esengeli osala lolenge nzambe alingeli yo po nzambe alibani oyo bokola yo lolenge nini okoli na makambo mabe be okoli na makambo malamu esengeli okola na makambo malamu poso okoli na makambo mabe lifelo ezozela yo toza deja na course tozowelela tokende ti bisika nzambe alingi tokomela eske yo kokoma na makambo mabe oyo etondani kati na yo na péché oyo ekrazaka yo ntango nyonso na péché oyo edominaka ntango nyonso omona mutu nde kosala yango te nalingai nayiba te me nazalaki faible na eloko oyo nalingai nakweyisama na ekobo te me ntango namoni kaka nakoki te nakwei il faut koka po nzambe apesa biso makoki ya kokoka ntango tokrazaka serpent ça veut dire yo peut écraser publicité wana ntango tokrazaka scorpion esengeli yo pe oécraser yango mais mutu aloba nazokoka te mutu asali 10 ans na vie chrétienne mutu asali 7 ans na vie chrétienne azoloba nzambe alongolaka kaka makambo mabe mais otala mutu makambo mabe yango elongwe te yo balongola ti yesu akoya kokontinue kaka kolongola non esengeli koboya nyonso mabe
mabe esengeli to repentir liboso na nzambe to kitisa mikumba nyonso ya mabe epai ya nzambe to kitisa nyonso ya mbale biso to kitisa yango liboso na nzambe ko vivre na réalité te ndeko e réalité yango eza mokili oyo tozomona e réalité yango makambo oyo tozomona e réalité yango yango oyo ezobongolisa biso te mais vivre na vérité ntango nga na yamba vérité sengeli na vivre na vérité ntango vérité wana elokotanga fo nayeba bisika nini vérité wana elokotanga ntango okoyeba kote vérité elokota yo okozonga na réalité te okovivre na réalité te mais okovivre nde na vérité okosala chemin na vérité po vérité aza na besoin na yo vérité alinga sekisa yo vérité alinga kangola yo vérité alinga bongolisa yo yo oza na besoin kangolama mais kati na yo vivaka na réalité kati na yo lingi biloko yango mais olobo yebi yango te kati na yo sorcellerie ete boti bana mais kati na olobo oza na sorcellerie te mais bato bazomona ke oza na sorcellerie mais na monoko na oloba eza na sorcellerie te mais motema na yo nzambe ayebi nzambe atalaka libanda te mais atalaka nde kati nzambe atalaka kati nyonso bokosala nzambe azotala motema e motema oso olingi kobongolisa yango te e nzambe akodétruire yo e nzambe akosala oyo nyonso alingi na bonzambe na ye esengeli tobongwana na pokwa na lelo esengeli tokangama na nzambe oyo esengeli tozala na nzambe oyo boya peshe ndeko boya lisumu oyo oza kombelira yango oza kopakola yango mafuta oza kobongisa yango boya yango nzoto eke futo na eloko te bisengo oyo eke pesa nango yo eloko te po tolingi bisengo mokili oyo tolingi moyen na biso ko vivre ezala bien mais moyen na ko vivre ezala bien faut zala na Yesu po tango za na Yesu na moyen de vivre na bien nzambe akosala oyo alingi asala nzambe azana besoin ngana yo nzambe azana posa apambola mutu moko na 2020 ko pambola meza wana mais motema na yo nde bongwana motema na yo nde zala peto motema na yo nde zala crainte ya nzambe tozala impact na nzambe tozala impact te na diable po diable ke mutakela biso e diable asala na biso eloko te mutu asouffrant ke ngana yo tozala lelo toza eza nzambe ya pesa vie na ye bakuti andima babaka ene kulusu po te ngana yo tozala o tozali liko tambola lolenge nzambe alingeli yo liko otambola na crainte ya nzambe otambola na obéissance ya nzambe banga péché kati na yo banga lisumu eni lobo eza kobima na pokwa na le pota bato bateya musana nzambe ateya kenza la servante to ba yazo lo ba mongo ya péché kate ni lobo nyonso ezo continuer biso nyonso ke to banga nzambe to tambola na crainte na ye to tambola selon nzambe alingeli biso nzambe azana kosa mutu moko azala impact na pokwa na lelo okolo bozana impact mutu azala impact na nzambe bilembo tikalaka bilembo monanaka bilembo esalamaka pe bato bamonaka bilembo wana lukoza na intimité malamu na nzambe koza na intimité malamu na nzambe yango ne salaka mutaza la streama kitoko liboso na nzambe yango salaka mutaza la streama moko vivante liboso na ye yango na pokwa na lelo o nzamba tseki na maloba na munoko nanga eza yango to partager ngana yo bongwa na ndeko boya o nyonso mabe o etindaka yo sala mabe boyango oye tinda kosala soki ndenge nini boyango nzamba za na posa na yo nzamba zo benga yo kolinga te batindika yo po nzamba za na posa to za intimité tangu yo baza ko tindika yo tangu yo baza ko benda yo okoko za intimité na nzambe te toujours bana ko mi confier kana basala na nzambe e basala na nzambe baza na musala o nzamba zo bongisela bango basala na 2020 oyo kozala fardeau te pa musala na nzambe kozala fardeau te na servant de Dieu kozala fardeau te na protocole kozala fardeau te soki na nani mais luka yo moko oyeba kozala impact na nzambe luka yo moko ozana intimité moko malamu na nzambe luka yo moko ozana alliance na nzambe mais kozana alliance ya sorcellerie kozana alliance ya badémon te kozana alliance ya makambo mabe te ane oyo tolobaki eza ane moko tozala concentré e mutu nyonso ntango azalaka concentré asalaka eloko ya kitoko ntango yo oza concentré osala makambo malamu mais soki oza concentré te osala makambo mabe
mais na 2020 oyo soki oza no concentré te oyo nzambe apreparaki yo okosimba yango te na motema mabe oza nango okosimba te mais moto oyo ayebiki naza na intimité na nzambe e naza concentré akosimba ya ye ata yo moni yango te mais nzambe akovisite na eloko moko ya motuya koleka oyo ozozelela ya simba na maboko mpo nakoki kosimba nakoki mpe kosimba te yo ozomona oyo apambolami te mais napambolami mpo nzambe ayebi kere na nga nzambe ayebi lolenge nazalelaka na ye nzambe ayebi lolenge napusanaka liboso na nzambe opusanaka lolenge nini yo présentaka pa nzambe Ismaël représenta pas nzambe nini Isaac peut-être oyo mona Isaac nzoka eza Ismaël on est tam teza haine tam teza jalousie tam teza sorcellerie tam teza eloko oyo zo présenter mona ngo pressé na misu na mbe nzambe zo mona ngo pressé te nzambe za na posa to bongwana nazo lekisa mosali na nzambe aleka po alors okobondela na biso ndeko okobondela servant de Dieu memari biso mercredi na repentance eza motuya potango topeshaka tosalaka makambo ya mabe tosengaka pardon te lolenge nini yosengelaka pardon epa nzambe nzambe azala na poso tozala na sincérité eza lokola motu ntango osali motu mabe oyepa na ye ozosenge pardon mais pardon likolo nzambe akozwa lokumu te mais ntango okoti na mozindo ya kosenga pardon ya kolela mawa na nzambe talanga moto ya masumu oyo talanga impudike oyo talanga moto ya idolatrie oyo talanga moyibi oyo na ye epai na yo nzambe akoyoka yo nzambe akolimbisa yo relation na yo nzambe ekezonga soki ekatanaki ekezonga ya lobi na makomi na ye na Esaïe 59 alobi maboko na bino etonda na makila mais loboko na ngeza wana pona ko sauver bino loboko na ngeza wana pona ko simba atoza wapi nzamba ko simba yo atoza na ndako nzamba ko visiter yo mais nzambe soka simbi yo te soka visiter yo te peut-être relation yo na nzambe katanaki po yo péché koka ko écraser ngote po yo péché koka ko dominer ngote péché ndeza ko dominer kati na yo péché ndeza ko régner kati na yo ya boto so bondela na kokwa na lelo za ko bondela toto bana nzambe yo mawa na ye tobelela mawa na nzambe na bavi na biso tobelela pitia nzambe na bavi na biso weta pardonner biso na kokwa na lelo weta yokela biso mawa na masumu etondi kati na biso na masumu ezorégner na bavi na biso ndeko zwa position bipai ozali ozwa position bipai ozali kosenga nzambe na yo mawa kobelela mawa na nzambe kita la vie na yo na o nyonso yo za kosala peut-être okanisi epesaka nzambe lokumu ezopesa nango nzambe lokumu te kita liboso na nzambe senga nzambe pardon loba na nzambe wana akopardone na nyonso o nyonso eza kati na motema na yo ezokomisa motema na yo mwindu loba na nzambe akoyoka yo na pokwa na lelo oza kokita liboso na ye haleluya za nzambe nzembo eza koyemba oza réfléchir na nyonso eza kati na motema na yo na nyonso oyo osala kepesaka nzambe lokumu te obanda koréfléchir bipai ozali aza nzambe aza koyoka yo aza nzambe ayokaka aza nzambe oyo apardonaka aza nzambe oyo alimbisaka aza nzambe oyo azelaka biso bana na ye tokita liboso na ye banda koréfléchir bipai ozali haleluya za nzambe haleluya aza nyonso na pokwa na lelo abongwa litezako abongwa liteseigneur haleluya aza nyonso na pokwa na lelo tozokita liboso na nzambe toza kokita ezala bandeko baza na bandako bokita liboso na nzambe oyo bokita liboso na ye aza nzambe na pokwa na lelo aza nzambe oyo apardonaka aza nzambe oyo apardonaka okokokende pa muta mokili oyo osali mabe osengi pardon me ya kobosana te me nzambe aza wana mpona kopardone biso mpe abosanaka oyo ezali péché na biso me sengango na sincérité lobango na vérité nzambe akopardone yo haleluya aza nzambe haleluya aza nyonso na pokwa na lelo aza wakati na biso et présence neza en l'œuvre et présence na ye eza korenie bisika nyonso ndeko ezwami yo haleluya aza nzambe aza nyonso ye depole na biso ye de nyonso ya biso
kita liboso na Nzambe banda ko réfléchir o nyonso oza kosala ezopesa lokumu te o nyonso eleka mpona bapense o nyonso eleka mpona motema banda ko réfléchir soki kotiela motu poison loba na Nzambe soki koboma mutu loba na Nzambe soki osalaka mpe impudicité loba na Nzambe lisumu nyonso loba na Nzambe aza wana koyoka yo. Haleluya. Na pokwa na lelo kozela sujet te e sujet na biso eza repatante liboso na Nzambe. Haleluya. Haleluya. Aza Nzambe na pokwa na lelo, aza Nzambe na pokwa na lelo, aza nyonso na pokwa na lelo. Haleluya. Haleluya. Oza nyonso na pokwa na lelo, oza pole na Nzambe, oza pole na biso na pokwa na lelo, oza pole na biso na pokwa na lelo. Toye liboso na yo. Haleluya. Tango loyembo ezoyemba yozo réfléchir yozo kanisa péché nyonso esika moko oza na facilité ya kolobango oza na facilité ya koloba liboso na Nzambe. Haleluya. Aza Nzambe na pokwa na lelo, aza Nzambe na pokwa na lelo. Banda ko réfléchir Haleluya. Haleluya. Aza Nzambe aza mpole na ngana yo, aza mpole na pokwa na lelo, aza mpole na pokwa na lelo, aza mpole na domaine nyonso bavi na biso papa biso yeyo toye. Haleluya. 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 Aza Nzambe banda ko réfléchir ndeko kolala te banda ko réfléchir na nyonso oyo osalaka epesaka Nzambe lokumu te kolinga toloba na Nzambe yo yebi lisumu nyonso yanga limbisanga te Nzambe ana posa totanga eloko na eloko na kombo na yango kolala te banda ko réfléchir na loyembo oyo ozokanisa o nyonso yo salaka o nyonso yo salaki o nyonso yo bongisaki banda koloba na Nzambe Haleluya. Aza Nzambe na pokwa na lelo, aza Nzambe na pokwa na lelo. O Nzambe bikamwa, o Nzambe na bomoi, obongwani te Seigneur de gloire, obongwani te na pokwa na lelo, obongwani te kati na biso yo tokiti na pokwa na lelo. Haleluya. Aza Nzambe. Haleluya. Aza Nzambe. Aza nyonso ya yo, aza nyonso ya vi na yo, aza nyonso ya motema na yo. Banda ko réfléchir tokoloba banda koloba na ye opimisa o nyonso eza kwa péché gloire Nzambe na vi na yo o nyonso etondani na motema na yo motema eza nde sanduku banda kobimisa na pokwa na lelo. Haleluya. Oza Nzambe. Haleluya. Oza bikamwa o Nzambe alola o Nzambe na bomoi kolo tokiti na sama kolo na yo tokiti liboso na yo Nzambe tokiti epai na yo papa. Bona mercredi alelo Seigneur de gloire, bona mercredi alelo Nzambe bikamwa biso yeyo toye toza dine te liboso na yo, toza peto te liboso na yo, toza peto te epai na yo nkolo. Yokela biso mawa, limbisa biso Nzambe na nyonso toza kosala na etaleli elobeli na biso, na eni kati na biso, na jalousie kati na biso, na koboma kati na biso Nzambe, na kolongola bazembi kati na biso Nzambe. Yokela biso mawa, na kokende koyiba Nzambe. Yokela biso mawa, na kokende kotiela baninga poison. Yokela biso mawa, na mutema mabe tondani kati na biso. Yokela biso mawa Nzambe, na ko réfléchir mabe, na ko méditer mabe na mitema na biso. O Nzambe pitié de nous, et pitié na pokwa na lelo, et pitié na pokwa na lelo. O pardonner biso na haine, o pardonner biso na jalousie na envie, na nyonso kolo na lola. Oza ko reprocher kati na biso, oza ko boya kati na biso. Kolo yokela biso mawa, kolo pardonner biso na colère, kolo pardonner biso papa. O pardonner ndeko nyonso oya kiti na pokwa na lelo, wazobelela mawa na yo Nzambe. O mona biso na pokwa na lelo, o mona biso na mawa na yo, o mona biso na miséricorde na yo, o mona biso
biso nzambe na mensonge kati na biso na kotonga baninga nzambe na kofanse baninga e toza kofanse yo mikolo na mikolo nzambe yokela biso mawa nzambe pardonne biso na nyonso tosali ya mabe na kopesa bana bato ki sorcerie na kosala makambo ya négativité kati na biso na impudicité kati na biso nzambe na idolâtrie kati na biso na ivronerie kati na biso na nyonso ya mabe nzambe na nyonso ezopesa lokumu te kolo yo yebi moko na moko oyebi mitema moko na moko oyebi Seigneur de gloire nzambe monisama na pokwa na lelo opardonne biso ye toye na pokwa na lelo biso ye toye kokita biso ye toye kokita toye kosopa mitema na biso epa na yo na lolenge na biso ya kotangola Seigneur wezopesa lokumu te na lolenge toza konéglige weza mosala na yo nzambe olingisa biso na lolenge papa toza kotambola na mensonge na kombo na yo nzambe yokela biso mawa kolo pardonne biso na nyonso toza kosala na nyonso toza koreagir na bomoi na biso nzambe yokela biso mawa kolo pardonne biso na péché pardonne biso na iniquité pardonne biso na etaleli ndobeli pardonne biso nzambe na mapoko ezokende koliba pardonne biso nzambe na makolo ezokota na bahotele pardonne biso nzambe na makolo ezokota na bandako ya molili nzambe mawano na vi na biso mawano kati na biso mawano na bomoi na biso mawano na moko na moko mawano na mitema na biso mawa na yo nzambe na bana na biso oyokela biso mawa opardonne biso na pokwa na lelo opardonne ndeko nyonso banda kopardonne ndeko nyonso nzambe banda kolimbisa biso na lisumu banda kolimbisa biso na mensonge oyo oyo etondani kati na biso toza komona ngo verité nzambe yo nde oza verité olimbisa nzamba mawa olimbisa na pokwa na lelo olimbisa ndeko nyonso oyo akoti mayanga nyo nzambe yo sondaka mitema mpe barin ozomona moko na moko nzambe kolo banda kopardone biso banda kopardone biso façon na biso ya kosalela façon na biso ya koreagir façon na biso ya etaleli façon na biso ya kosalela oyo ezopesa gloire te lolenge toza kofanse yo lolenge toza kosalela nzambe yoka biso mawa kolo ayokela biso mawa haleluya aza nzambe na pokwa na lelo aza nzambe na pokwa na lelo aza koyoka oyo oza kobimisa aza koyoka oyo oza kobimisa bimisa ngo na sincérité nyonso bimisa ngo na vérité nyonso aza nzambe oyo apardonaka aza mwana moto te aza ni mwana moto te loba na nzambe apardone yo nzambe pitié de nous et pitié Seigneur de gloire et pitié nzamba mawa et pitié mokeli na nyonso et pitié nzamba bikamwa et pitié na pokwa na lelo oyoka biso mawa oyokela ndeko nyonso mawa oyokela mitema nyonso mawa oyesopani liboso na yo oyesopani liboso na yo nzambe yoka biso mawa haleluya za nzambe haleluya za nzambe na pokwa na lelo azotala yo bipai ozosengela pardon oyo loba na nzambe wana banda kosukolo na makila na ye loba na nzambe wana banda kopurifie motema na yo abanda koote peshe oyo esala misisa abanda koote peshe oyo ekangama kati na yo banda koloba na nzambe haleluya za nzambe haleluya za nzambe Yesu sala na yo Yesu sala na pokwa na lelo Yesu sala na mitemo epusani liboso na yo Yesu sala na mitemo esopani liboso na yo toza na biso dine te nzambe toza dine te kolo na lola mento yepai na yo papa oyo limbisaka oyo pardonaka haleluya olimbisa biso na pokwa na lelo olimbisa biso na pokwa na lelo opardone moko na pokwa na lelo olimbisa Yesu aza nzambe na pokwa na lelo aza nzambe na pokwa na lelo aza kolimbisa yo ndeko aza kolimbisa yo ndeko haleluya aza nzambe haleluya o nzambe luka mawa epitié de nous Seigneur epitié nzamba mawa epitié mokeli na nyonso epitié Seigneur na pokwa na lelo o makila na yatalo ebanda kokule na pokwa na lelo ebanda kokule kati na miso
ebanda kokule kati na biso, ebanda kosanctifie ndeko nyonso, ebanda kopetola mitema na biso, epetola biso na pokwa na lelo, epetola aza nzambe na pokwa na lelo, aza nzambe na pokwa na lelo, makila na ye eza kokule, makila na ye aza kokote, makila na ye eza kokote, eza kolongola peshe, eza kolongola peshe. Haleluya, aza nzambe, aza nyonso na pokwa na lelo, aza nyonso na pokwa na lelo. Haleluya, aza nzambe, aza nzambe, aza nzambe, o na pokwa na lelo, ya solo makila na ya talo, eza kokule, eza koinonde, eza kokote, o nyonso mabe kati na biso, o nyonso mabe fanda na mitema na biso, makila na Yesu eza koote yango, makila na Yesu eza kolongola, makila na Yesu eza kosanctifie. Haleluya, aza nzambe, aza nzambe, haleluya, haleluya, aza nyonso na pokwa na lelo, aza nyonso na pokwa na lelo, aza nyonso na pokwa na lelo. O Kolo merci, o Nzamba lola merci, na nyonso za kosala, oza nzambe. Haleluya, haleluya, makila na yo nzambe, eza kopurifie moko na moko, eza konettoye moko na moko. Haleluya, haleluya, aza nzambe, aza nzambe. Haleluya, aza nzambe na bango, abongwa nitenzambo yo. Haleluya, haleluya, o Kolo merci, merci na bolamu na yo, merci na bon nzambe na yo, merci na nyonso za kosala. Haleluya, aza nzambe, haleluya, haleluya. Kati na bomoi na nga, sans effet, na kombo na yo El Shaddai. Haleluya, aza nzambe na pokwa na lelo, aza nyonso na pokwa na lelo. Haleluya, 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 aza nzambe na pokwa na lelo, aza koote nyonso ya mabe, aza kosokola mitema nyonso eyindaki, aza kopetola mitema nyonso eyindaki. Aza nzambe, aza nzambe, abongwani te nzambe oyo. Haleluya, apate liloba na yo, Yesu kaka sekokisama, Yawe ezala nanga. Haleluya, apate liloba na yo, Yesu kaka sekokisama, Yawe ezala nanga. Haleluya, aza nzambe na pokwa na lelo, aza nyonso na pokwa na lelo. Bana koloba na nzambe merci, na lilobo ebimi na pokwa na lelo nzambe. Yesu esika na mitema na biso, ebota fui malamu, ebota fui kati na biso, asunga biso totangwa pratique. O nzambe kumama na yo, o nzambe mentolama na yo, na liloba ebimi nesiko yo. Yesu esika na mitema na biso, Yesu a place kati na biso, ebota fui malamu na bomoi na biso. Haleluya, aza nzambe, aza nyonso na pokwa na lelo, aza nyonso na bomoi na biso. Pweta zali nzambe, pweta zali nzambe, hapongwani te. Haleluya, haleluya. Banda kotika kozonga no na maboko na nzambe, banda kotika le reste tango epai na nzambe, na kombo na Yesu tobondeli. Haleluya, o nzambe bikamwa nzambe na bomoi. Kolo papa totiki le reste tango na maboko na yo, totiki butu na lelo epai na yo. Yo mimonisama na yo kati na biso, yo ndosala na yo nzambe, na nyonso yo ndosala kati na biso, na bolamu na yo kati na biso, na bonzambe na yo kati na biso, na liloba yo bimene esiko yo nzambe. Yesu esika na mitema na biso. Merci pete yo pesi biso force ya koekraze lisumu, ya koekraze nyonso mabe. Kolo kumama pweto za nzambe, kolo metolama na yo na pokwa na lelo, na o nyonso sali kati na biso. Le reste tango esimbami epai na yo, kozonga na biso esimbami epai na yo. Pwete yo zali nzambe, oza nyonso na pokwa na lelo, obongwani te mosantu, obongwani te nzamba lola. Haleluya, aza nzambe, aza nyonso na pokwa na lelo. Merci Seigneur Jésus. Haleluya, haleluya. Zobondela na kombo la Yesu.
Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa. Kolo na pamboli na kumisio za Nzambe. Papa nani azalo kola yo mokeli na nyonso. Nani akokani na yo Nzambe na bomoi. Merci na bolamu na yo saleli biso na pokwa na lelo Nzambe. Kolo yo lobeli biso na tina na péché to écraser yango. Nzambe yondo za mosungi akokamwa. Yondo za mosungi na biso Nzambe. Yo kosunga biso papa. Na ba demen nyonsa ba vi na biso. Toyeba lolenge ni tokotambusa bomoi na biso. Lolenge ni Nzambe tokoboya péché kati na biso. Pwete yo zali Nzambe. Kolo kumama na yo mosantu. Pambola mana yo na pokwa na lelo Nzambe. Pambola bandeko nyonso nkolo. Oba landi mayanga ni oyo Nzambe. Ezala obazaki na bandaku na banzela. Yo zala mo bateli na bango. Batela mosali no Augustin. Batela servante na yo. Pambola Seigneur de gloire. Monisa bikamwa na ona pokwa na lelo. Monisa bon Nzambe na yo kati na biso. Osala na biso papa. Osala na biso lolenge yo lingi. Otambusa biso lolenge yo lingi. Putu na lelo simba mepai na yo. Ba oba kozwa mituka batra mezala mo bateli. Ekolo zala na contrôle ya nyonso ya biso. Olongisa biso na bitumba nyonso. Olongisa biso na nyonso ezali ya yo te. Pwete gloire neza ko manifester na ba vie na biso. Moto neza ko pela kati na biso. Lumière na yo kati na biso Nzambe. Totiki nyonso na maboko na yo. Yonde protection na biso. Yonde mosungi akokamwa. Yonde Nzambe na biso. Loboko na nguye ezali kolo na biso. Okuma mometo la mana yo. Opambola mana yo Nzambe. Na ba bienfait na yo kati na biso. Na nyonso yo saleli biso na mokola lelo. Obongwa nite mosantu. Obongwa nite Nzamba lola. Obongwa nite mokeli na nyonso. Totiki libota ya servante na yo. Na maboko na Nzambe. Bipa yezwa mi bango papa. Yo tia kimia kati na bango. Présence neza na lèvre bisika bazali. Bon Nzambe na yo renie Nzambe na matanga wana. Tika gloire ne éclater na lipoto yo. Ozali Nzambe kotika na Nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Ndeto lobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Zamba pambola bino